Ok, pas docteur, je crois. Lolenge tosolola ki jourwana ti o fixé ngai rendez-vous ya lelo. Ti natalisa ki openza que ici naleki déjà na maboko ya ba aventure ebele. Moi je suis un homme de Dieu et puis nazala ba moyen na ngai nakoki kobanda kopeta ba tour te na ba aventure mosusu. Mama moko asalinga pe aventure wana tout ça. Cheka mwani na ye wana mususu tinanga na église bon ngai musali na nzambe bozo tinanga sur l'église tout ça ngai na zana posa il y a traitement j'ai trouvé que c'était des aventures mususu pe ba kombo kaka ba balinga olata ba kombo tout ça bon na kei malobe belé mais musala na moni amote alors pas saison continuer ma casse vraiment j'ai dit na meka okutana na yo. OK, ça pour une idée pour tout à l'heure on a tant qu'on benga on a au côté na zo solo na téléphone na bon merci je crois le cas déjà il y a une affiche avant to bandaka traitement. OK le cas déjà ba te monsieur le cas bazan déjà banda on a bazé belé ba zo zela comme ça là tenir moi bang OK. Bissoir télégraphement 5 000 donc avant 5 000 déjà on déjà il faut acquérir et puis tout ça qui se perd à poussière tout ça qui se moussou il y a ebaka tout ça nzendebo le mobile makasi donc tout ça va différents cases mais ba produit peu différent donc il y a un moment où chaque moment va différent on a pour na ko ba ko ça monter puis ba dose déjà bien calculée il y a un peu ça va résultat on a besoin on a la TV on a la publicité tout. OK merci c'est pas grave comme maman. Vraiment docteur Azonga penza mobali ko eza ko lo baté pour ba résultat ya minimum au monde na ndenge ba bika wana eza ka ndenge ba dose pesa calculer ya on peut ça va résultat donc différentes maladies nyonso donc benga contacter ka biso en tout cas aux guérison ba numéro bien na biso au côté peut ça organiser site ezali wana otangi nyonso au monde ba maladie nyonso eza wana en tout cas aux a servi. OK merci. OK voilà. Merci beaucoup. Bien. L'ensemble, on met là, on a émission 2020 à temps, 2020 à pourquoi pour dire, ce qu'on dit aux anatomies, il était à temps, mais après, on met les cas avec mon corps pour essayer de complet, journée mon corps, pendant 3 jours, après, on a 4e jour aux zones, après, on s'en a les amis, il y a pilipilité, on a ma santé, comme ça, après, rapport sexualité, pour éviter le quoi, tout le monde sans autres, et c'est qu'il faut être à repos. En tout cas, OK. C'est ça. Bibi ça papa na yamba appel oya. Non non, ça problème té. Ça libre. OK. Alors. Oh! Papi Kouba le cerveau. Non non mon frère Nazar pas docteur Alphonse. Oui na yaki kolanda traitement na ngai na ibisaki. OK. Ah, buzana bon nongo. Oh, abondongo l'impresario. Ouais, ça va. Te ozomona. Soki olungwe et pas Papi Kouba, s'il vous plaît, sunangai. Ah, lekela et pas ya maître Serein. Mais lekela pas maître Serein penza, yebise penza ke asunangai penza likambo wana penza tosolola kina ya maya. Ayebisa penza ya maya ke yaza penza mai. Attention pas boboy komela ye me bakosokola ye kaka. Ah vraiment sunganga pesa ça langa pesa service one. OK, merci. Oui, tu écoutes l'après-midi. Ça va, merci. Ciao là. OK. Merci beaucoup papa. Je crois nous avons déjà na kiss na ngai et na ko zonga sima pona résultat ko talisa ndenge makambo évolue. De temps en temps, tous en ligne pour traitement puis ça même quand en ligne mais au gros même le niveau internet pour battre internet au bateau à Libanda pays il y a beaucoup de Angola donc tout le bas en Europe Asie wapi partout et bah pour ça là bah offre la consultation à au le niveau quand il y a appel il y a WhatsApp il y a Viber Union sur Facebook
et bao bazali ande consultation za 2500 ndenge auto remplir kuna et ba identité tout après ngamo na ko identifier malade so ki mutu pa ki échographie asaki libande pa ba chinois ou bien n'importe quel hôpital a ko yana mope et nzela na biso pe to ba ko identifier na résultat wa outil nango en tout cas solution au zomango. OK, ça va, merci. OK le malade ya c'est pas le malade. C'est bien le matin on a vu côté sur la cité. Donc on a vu ça na video sur la cité. Ni na zabu na yake na ndetelo masulu enda kuna na vivaka. Na hivi. Na mbona kana kumahava ibala. Uko maibala. Kwa dekre ya bwana yo. Na mbona kana kumahava ibala. Lidia. Kala. Omona kamozo lo bana. Yo di retour ezongelanga. Retour ali. Retour ali ezongelanga. So ngam no lo bana. Yo uko maibala. Na mbona kana kumahava ibala. Tala. Tala. Yuka. Problème ezabo. Comme mana libala te. Vous comprenez? Yo zana mekana ko geler. Entre nous, tout est bandeni toko sala ou soit toko ki ko voyager. Vous comprenez? Toko voyager tout le monde en mboka oyo. Yo ko malibala liba. Ona ko malibala te. Oko malibala te. Makambo ngana mona kuna yo yebite. Tala. Na yebite bien wa chérie. Vous comprenez? Ko sana mizani, yo zala ki. Tout ça par tous les moyens ou soit tout le monde en mboka oyo parce que surtout za na mboka oyo. Tu na mo a vie na ngai. Vous comprenez? Mwamba muchi sur les loba vie échangeant et ça pour le journal. Vous comprenez? Ma go expliquant la réalité belé. Mais souhait na meza ke za na tempo. Tout ça ka système mo boye yo ko peut-être bende bala tout en le biso. Lidia. Au moins premier abo. Yo faut benda là. Vous comprenez? Ngai déjà na ba voyage mo sala na mboka neti ba Turquie, za mboka moka ba business. Yo payer ba plan oui. Chiko nga posa na ngezala to vana na Canada. Yo benda ba au Canada tout États-Unis. Là où tu vois ngana ya mbo. Eza ngo kwante. Kuma kamni nyoso ya mbo e kuma na maboko na mwanzi. Mais kita yonde sikoyo. Kwa hizo banga o magambango. Ngana ya ozo mbongo mboka nyinga na otokeli po yepilo pa za na avoyage à trop. Na problème na ngeza na obanga. Problème na ngeza ko banga ndi awu na mboka. Surtout voyager, c'est tout. Bon, mbongo ya problème te. Yo benda ka bala. Bon mes amis, benda ba mbongo nga ba ambassadeur na Afrika ta ka problème mes amis na voyage ka pe. Vous comprenez? Na voyage ka mais problème na ngeza yo benda ba mbongo to tambola. Vous comprenez? Ya, donc comme tous comme na mboka mo sika mais vous en avez na bino déjà. Et 2000 vous comprenez? Ya, yo petit na ngana obenda bala. Ngana mtawo izaki kufanda kwa sababu tukie place moko ba to shiriki na ya, kubanga te, hein? Ça va? cher. Monio, allez l'enfant, ça va prendre. Ça calme. Quelle surprise! Oh, ça c'est la léon. Bébé, il n'a pas Blaise Baka, en tout cas. Ça va? Ouais, maman a dit soyeyo. Maman Liga. Yes. Vraiment, moyen wapi. Les avons. Ok, avocat. Vanda. Vraiment. To yandu bino na kombo na Yesu. Amen. Comment une sorte de vie na linga ozala nango? C'est ça vivre. C'est ça mon frère.
Vraiment. Être pasteur, c'est ça, c'est le standing. De l'Orient à l'Occident, Moutocha Tembazaki. Vraiment. Bon, dans mon acquis, tout ça, on est à faire plaisir à Tamoulaï. Quand nous allons sortir à la shopping. On peut aller ensemble. Oui, papa, béni le Congo. Non, on a voulu savoir par la en tout cas, je te l'avais dit, je crois production de Bissot et pour les Kamala. On va préférer tout ça dans le mois de juin. Oui, nous avons préféré dans le mois de juin, mais toujours là, si on est en juin, c'est au début juillet. Ok. Si on est le 10 juillet, à la fin juillet, le 10 juillet. Ça va. Tout ça, la dengue, je crois que nous avons un projet de produire faire Blaise Mbaka pour soutenir les orphelins de Luanda. Alors je crois qu'il y a une présence. Et sur le plan de l'autre, vraiment tout ça, la production, on a des structures sur là. Je crois que nous avons soumis le mois de juin ou bien le 10 juillet pour ça la production. Il faut préparer les gens pour le moment. Pour y aller, mener la macamono. Je crois au lieu de vendre ça sur faire Blaise A ou on a pas faire. Bisous to vendre na moi boy quand même pour na moi climat on est pour le président na salle là na okata souité na okata mandé fouté parce que vraiment nazana makambo zo na salitage na mai orphelin a pamba yo Blaise Maka na maboko na yo ministère eza fardeau sala musala ekende bien maman lokola pembeni on a problème ezate ye lokola za mutaba makambo ebele to kende kuna comme ça to kende sur la profondeur. Est-ce que vous avez Hyundai na yo? Hyundai biloko ekube eza zo tambola les aza les. Ok. Je vois comme ça tout tambola na Egypte. Hein? To comme na bela shopping. Na mba kwa ya ngai. Na mon ami intime. Vraiment to lia moi eloko. Vu que je crois que vous allez sur tenté. Oui papa, tout comme ça tout le moins vraiment. Ah mon frère, ça va, ça fait très longtemps frère Blaise. Yeah. Ok. Pasi Zambi Mama, papa, ay, nani, não sou Dorme. O Pepe. Não, Sunama. Nganzambi. Mon Pepe. Mama nanga ke diamiko za wapi? Mama ke diamiko Flora. Ozami mama. Ngama nazokufa. Nga papa talanga Com licença. Com licença aqui. Com licença. Nani conta. Kufa Nzambe. Oni na mona Serge.
nzambe na ngai jino o ninga na omona nzambe na ngai jino o nini o nini jino ninga na omona dimanche nga na otozalaki bien eza nini yaya nzambe esomo jino esomo na okoka te motema pasi ya nini kaka souvent soit téléphone na ngai tala na répertoire omona komba pasteur Nandi Mazita omenga ye aya appareil non ça tala na mesa akana répertoire akaleti ngai chito naza kufe zambe olobi ni kombo nini jino kombo pasteur onani pasteur nani Dadi Mazita répertoire on doit kota wapi yango Dadi Mazita singa imité za wana imité écoute mes gémissements, sois en paix. C'est pour toi que je dois s'appuyer. Éternel, je te tourne vers toi et je te regarde, car tu es vrai, c'est Dieu. Prêt, ici. Oui, alors? Bon dia. Posso falar com o pastor Dadi Mazita? Alô? Ah? É o pastor? Sim. Nazoloba na nani? Moto apesi yo numéro na nga mpo benga ngai? Eza nani? Acerca do Dino. Gino wapi? Gino o batambula na pasteur Barnabas. Ah, justement. Gino oyo petit ya pasteur Barnabas Mwamba. Ah? Na Villa Alice. Ok, loba nini? Hein? Asa nini? Ne kotala Gino mena kuti aza kozika yenda pesinga numéro na ona benga yo. Oi, mon Dieu. Tá bom. Ei, calma então, calma. Yebisa nanu yaza wapi? Aza wapi? Ok. Bon, bozala pressant me mène l'hôpitalité, pesanga référence sikani ni bozali ngana okutai. Nazobima penza nazo transport okutana no na sepira onkasi. Tá bom. Donc ce na komi na São Paulo na kozwa taxi ekendaka aéroport Rocha. Tá bom, na kozwa taxi aéroport Rocha comme ça tokutana bino na Zepiran. Webi na Zepiran? Ah, ok. Webi bien na Zepiran? Ah. Ça va na oya. Tu as non olela, na bengi da pasteur on a obi makasi yo zwa kimia. Nga na obi mati na keze piron na zela pasteur. Zoka, zwa kimia papa. Dorcasi. Que mesa caneta. Mama, beijo. Não, mama, eu vou deixar já viu que vai ser. Ei, ai, ai. Bien, bonito.
Ndeni na ndako. Kimi ezana mukayo mto kimanga. Dorcas. Kala vraiment. Asepe komona yo. Bando zwa vie. Otiki ngaka kuna na bakarate ba maya mbula, ya balishu. Ya bega tanga ya yo disponible ta chambre moko punga na vanda na yo. Usundula ka mninga bo. Danzo lo momela de. OK, ça va. Tu não gasou meio, né? Boni pasteur. Pasteur asa tem. Asa bien. Asa. Ya. Gauza yangu. OK, merci. Dorcas. Siko ndeni makamu na oko yaya. Sina ope yangu ezokeka na oko na opazo e bante ti lelo suite ezate yaya. Nini oka? Azana province oyane ka. Bongo ndenge ana voyage bandolo ba na province lelo mwana na kati yaya. Apote José akufa yo mutu tikalaki neti mwana bando ekotalela po azalaki koyede mama. Ma ese sopani ya ele kosala eza te me toutefois yo pene oza wana soki ozovanda kotikalaka mingi basusi te. Kotikalaka mingi basusi te tomonelaka nzambe asunga bina biso. OK, merci na conseil. Mais na moni yo peza ça va. Nga ça va. Ezeko omona. Na sepeli. Nde na mona okala. Yo bene yo na otala Lydia. Napenda sipe makasi komona yo. Tema na mona okala, papa atu supesa ya na ibukao. So yebisana, boni siko, li solo yebisana ngana maro. Tant sera ensemble. Échanger tes qualités. Te yaya. Siko na moi pende évolution ça va. Wala souci eli balele. Yaya, bale dalele. Naza ese makasi pona okoma. Sepeli. Sepeli komona yo. Gino, nini kei? Pasteur, ce n'est pas possible ça. Aloba. Kasi alandana bango bafanda nga na obetelo mingi baomba ona maki mpona motema moto ça va. Salam. Papa Gino, ça va tinya. Fatima tout. L'eau moins les comme ça, nous avons dit que ça y est, vous allez dire qu'on a la mine. Oui, il faut te sembler là. Il y a un zambe tatana bisuna likolo. Ya liboso to sengi mawana yo na frère Gino. Yo ebi boni boni atambu sivina ye kona bilaka. Yawe mona mabunga na yete. Kasi yo kela ye mawa. Mawana yo ekita na bomo ina ye. Mawana yo kambola ye. Mawana elongisa ye. Na kombo na Yesu. Ozali mokonzi. Pe mobate na ngoya nyonso. Amen. Ozoba kiti naloba angaye naloba asila noue asila ngazabi. O que foi, irmão Gino? Pasteur Dena Zaboy asali mabemingi panzambi pasteur Dena Zaboy oui pasteur nani Barnabas Mwamba otozala na ye. Oui, naebi. Pasteur ya nganzambe nini salami yo na pasteur Barnabas Mwamba. Ye mtabanda kotinda nga ba mission mabe. Ba mission mabe? Ba mission mabe ya ndenge ni? Ba mission mabe to bando salango boye.
Ezalaki bongo. Ezalaki bongo pasteur. Ezalaki bongo. Et puis lisusu likambo lisusu pasteur Mwamba, pasteur Barnabas Mwamba akomisenga mwasi na ye. Ah bon? Ezalaki bongo. Et puis pasteur Barnabas Mwamba akomisenga mwasi na ye. Oh meu Deus. Ezalaki kosala sexe pasteur. Oh meu Deus. On a puissance na ye mata. Oh meu Deus. C'était comme ça? Ezalaki bongo pasteur. Non, ce n'est pas possible. C'était comme ça? Bon, mon frère, oza mwana, nakoyi koloba mingi te parce que na koloba kozaki ignorant. Alors, lelo ezana batu mingi bazokanisa ke l'église ndenge tomonaka l'église batu baosambela tokanisa ke na église bonzambe ezala asute. Nzoka na église bonzambe eza a final makambo banda osala nde yangoyo. Voilà les conséquences. Hein? Ti bomonaka bato bazoganga na l'église bino bokanisa kanda nzambe sila bato bele bakanisa ke nzambe abetaka sute balobaki nzambe akala azalaki soko osali likambo mbala moko afrappe soko osali likambo amo abeti me lelo nzambe abetaka sute. Voilà les conséquences. Hein? Donc babiloko oyo eza malamu ata mokie te. Et bon yo oza ignorant ndenge nalobaki parce que soko oyebaka olinga kondima jamais le pasteur Barnabas Mwamba atinda ko makambo wana esalaka na l'église mpe yo ozokende kosala nayebi te soki ya banda ofuta yo mbongo olandaki loyenga mbongo yango ndima ya makambo wana. Et puis ce qui est très grave, très grave, oyo ndimaki kosala na ye ke ye akoma mobali yo okoma mwasi aza marié, Azana mwasi atonda comme la sœur Lydia. Hein? Je ne sais pas pourquoi, à côté de maman Lydia Nandaku, aya koluka kosala makambo wana nayo.
Voilà les conséquences. Et ça, abomination. Bato belé, babomi vina bango, bateki vina bango, babebisi vina bango likola makambo. Voilà pourquoi makambo nyonso bosala ki yango na nkuku. Tozo pesa bino ba conseil, tozo teya bino. A final bozaki na makambo bombama na se, obiso to ebaki voir même pas. Lelo to suki wapi. Omoni ke makambo bombama ki na nkuku, lelo to komi na niveau ya komona ngona mpwasa. Nzambe aza capable ya kobimisa ata ba secret nini yango bino bomba na nkuku bato bayeba te bomba ki yango na nkuku mais lelo nzamba ti yango na mpwasa po bato bamona eza mabe soki boyoka na kala ke nzamba tumbaka Sodome na Gomorrhe parce que mabe leka mingi bajar ya makambo oyo bajar ya makambo mon frère pasteur la balimbisanga. Oui, de makambo ekomi ko salama mingi. Makambo, voilà pourquoi tu as mesure même au niveau de l'église. Il y a un côté ya makambo mingi parce que mibali ni mibali ba komi ko sangana et basi na basi ba komi ko sangana, c'est la sorcellerie. Eza bundoki ya vis-à-vis ya moi. Oui, sengeli biso basai na Nzambe, il faut to salama kasi na l'église. Et si quand toujours kamba batu pour makambo ezarate. Voilà, osa makambo wena un serviteur de Dieu. Mais problème te yo za lokola motindi, moto a utilisaki, biso tozo bonde la Nzambe pona yo, mawa Nzambe kitela yo, Nzambe abikisa yo. Pasteur, bonde langa moto, moto. Gino, Nzambe sunga mwana yo. Zamba mawa, yokira mawa. Gino. Oh meu Deus. Oh. C'est quoi ça? Hein? Isso aqui. Oh meu Deus. Assim, pastor. Oreu. Não se preocupa. Então vai lá fora, chama a moça que foi comprar leite com o ovo. Ele fala só para vir rápido, para voltar aqui bem rápido mesmo, agora mesmo. Vai rápido. Oh, não. Me creio uma avançada. Yo pensa que Facebook, né? Uma foto na verdade. Yo ba photo ya mariage on publie ngo combien de fois? Non, c'est la correspondant à la photo de bala. Ba mon appel de bala tout. Like ça. Oh. Ça ba image. Oh, tá, mas eu pensa ba cadeau, né? Ba photo de mérito. Non, c'est la correspondant à ba mon ali bala le. Na bien, hein? Oyebi que tout ça qui est moko makasi. Oyebi que tout tindela ki mama jina nani invitation te? Il y a un peu de manière pour résoudre. On a dit son mabe vraiment alobaki il faut baya na maman Dolly. On est maman Dolly au moins c'est à papa Ricky. Si il avait fallu baya na ina maman Rachel. Mais et simbité vraiment mabe makasi. Mais tout ça quand jour tout qui était là bango. Tout qui était là bango ça mabe makasi. Fallait pas baser na carte invitation na. Mais papa donc si mkwana zaki ana bosa na nguko yebisa to vanda ene pa ato umela kipe Dorcas c'est Dorcas aye ko salina aye ko tala ngayo sana ako ta biso yo zaki te donc Dorcas ta suna bongo yate aye ka ko tala nga bon na boite ke akoya ko tala yo mais na zolinga présence à moi na ate kwani papa. Tu le sais très bien que mwana mabe. Oui, que mwana mabe na âge na iwana akeko zemi. Ezanga pe mko. Voilà. Ko na wazo eba. Sikoyo ye disons azamtumba. Ozoma. Azwi zemi. Mobali azo eba na te. Si, sikoyo oza femme mariée.
ma chérie. Tant au bando, tant pour la moisi, à Zozo Bazem Yalibanda. Au peso conseil. Conseil au plein des actes, vous m'assez na bala. Yizé, mais on paye pas une coloté, on a tout na quand même quoi, on a bi. Zémi, oh, déjà c'est de ce qu'on. On a on est qui est 3 mois, 4 mois, bon. Na ebite, bon, nga na mona kango ka na église. Moi, on est qu'en église, bon. Bon, je ne vais pas à Yaka. Est-ce que vous avez là? Allez, Yaka, tu continues à faire la photo dans l'église. Tu continues à faire la photo dans l'église. Donc, quand ça veut dire ça, les soins dans l'église, le colo yokelinga. Ok, le colo yokelinga, ça va. Na libali za bon. Photo et mec qui toque makasi vraiment. En tout cas, photographe a remarqué aza super. Na lobi hein. Yope olinga kolanda kala. Oh, oh maître Tilbot. Yepenza. Na maître Titi le prospère. Tala ni bonenga zo kata dance ni bo. Ni bona obina somo. Moyen. Oh, ça va. Vraiment. Vraiment. En tout cas, fait tout ça. Oh, vous faites la banane. Oh, tala, avant donc. Moi, papa qui m'bang. Tala, oh, papa Alexandre. Kitoko. Oyebi ke batu ebele bayaki. Bon, otaki mikili. Kitoko vraiment. Kitoko. Ok. Mon frère Max, qui va papa, vous savez que Serge azalaki petit na ngai oyo na kotisa ke pesa na muzindo ba masolo mususu alors il faut tout kundaya avec honneur malgré makambo mususu mais tout kundaya avec honneur c'est pourquoi moni na préféré tout tika mutuka na sekuna oye banaka teke biso batu mutu sombi cercueil de tous les responsables. Pour éviter les indices. Ouais, il faut effacer les indices. Hein? Bon, papa, dans le bien. Ndenge bo sale la service complet. Cercueil, car, madame, surtout dans le lot, on a la tout on service complet. Pour nous, ça va tout passer à Momo. Service complet. Tous autres, c'est la noire. Service complet, il faut maintenant importer. Na cartafa, na corbia, et puis ça a 180 000 francs kwanza. Ok. Biso to lingi pesa service complet. Donc le service complet ça 180 000 kwanza. Ok, problème est 180 000 kwanza et le côté. Nous allons payer ça. Et est-ce qu'on peut passer son numéro de téléphone? Peut-être en cas il y a retard, nous pouvons appeler. Le numéro de téléphone est 933 78 43 16. Donc le numéro parce que ton service est vraiment service solennel. Boye bo classer biloko bien makamyo surtout bien. Vous comprenez? Pour tout le monde c'est à la type na makambo aliwa monde zabongo. Alors à part makambo ya bino eza funéraire eza ne loko mususu te boko za nango besoin tonini po biso to lingi loko teza so ki boza na posa fanfa bo benga biso to pesa bino fanfa ba ya robete la bino wana pe prix eza pe prix mususu donc bino bo faciliter bisongo to ko faciliter ce qui boye to ko faciliter bino en tout cas nyonso tout to conclure non, moi je paye. Non, c'est moi qui vais payer. Non, moi je vais payer. C'est moi qui vais payer. Je vais payer. Barnabas, non, papa. Petit Serge, à Liembo Monomini. Laisse-moi cette opportunité. Il y a pour ça la missale au Nyosoto et Zaya finira. Non, je sais que vous allez beaucoup assister à Kanga Makas. Laisse-moi faire ça. Bon, Barnabas.
Fais-le, ce n'est pas un problème. Ok, merci beaucoup, Pasteur Max. Mon frère, tu peux faire déjà la facture, hein? Ça, la facture comme ça, toujours foutre à mon. Tu peux importer, tu peux importer. Oyo. Yeah. Chimène. Yaka. Nazo solo là. Na ndeko na mwasi. Lelo moko na ezoka akoma ko tikela na charge ya mwana. Mais pourtant il y a tata fala na charge ya mwana. Ti abimi akei ba bengela avandi na epe azokipelo ko mokote. Ozolanda. Buja. Okoyebisa ngai bazembe ngo soko zwilaka ngo ndenge nini ya liboso ozwilaka ngo wapi mama eglise utikanga ndakusongana njangai bamoko babenga panjanja Ongutu bembo kwa hii mama gato mama eglise atikia kangu amini hakuna amini shamdula wala soso Nangajula ora bengala dikola wala shinkwanta Lusinga okomela ngokula te andako nyote baola boto yango ya ayasa ya shikolo ayamba mo pescope alipe abio yelonga pe yamba yelonga pe yamba ayishikope Mama moindo nsambo lokola mbongo bongo ya mibale ya mibale pesusu yeka njanja peka njaka shinga ukiwenji amenga susu atina bucha kulinga kapisu nga pisu oya tulia These duas sabe? Mama nanga. Yaya. Oyebisaki ngai te pona nino oyebisaki ngai te ke bongo nazokundana ngala memi ngambu na memi ngambu ya memi ngambu simeni ata yo moko ngala kufi okufi ne ozolo bafala loba na yo eza no grave mama batokanisela no mabe mami moyindo sambwe batokanisela mabe bongo problème soki akifunda biso okinde wapi donc bande ko lebla ndenge nini so obanda kutu te nanu ko koroba ko banda te ko funda nanu ko funda kasi on tosolo ba ko funda kuma ngambo ko funda ne mama olaki te banda kala pona nini mama exosende bulasha oya sana libumunde piso mama yaya ufrata ngai boy pona nini nzala za mobali azela ngai nanu akomona liboma na ngai ndenge ezalaka sikoyo nakobandela ndenge nini
po nguti okobandela non te po mine tozala ngwana tozomona ndenge tokobandela te mpo na mwana mbala to explique ke ya ye te po yo yebi nde tosambusi na lupango bato bayebi ke ye muta sente kongo yo bandaka na piso atanga benga oloba na bato te ata yo moko kotika makele te po soya bakangi biso yo kokende te po yo ozala kizeli. A mim de Guiné-Bissau, Mbili na Angola, para fazer vida, quando era que doença de dor de dente, faz mal, mas estudando também esse medicamento. Andamos quase centros e centros de dermarária, mas o Papa Afonso Godo vai tratar bem da minha criança. O problema que ele vai ter vai acabar. Ele tem hernia interna e externa. Neste momento, confiamos no Papa Afonso, porque o Papa Afonso é um bom centro médico, porque ele faz medicina tradicional. Não há nada problema nenhum, confia nele. Tinha um problema de dente, não conseguia comer, fiz 3, 4 dias assim, não estava a comer, os dentes estavam a me incomodar. Passei mal à noite. Quando cheguei aqui, e o doutor me fez um sistema, não sei lá que é, uma medicação. Epa, se sentiu bem. A única solução é aqui no Dr. Alfonso. Não, graças a ele você vai ser curado, graças a ele. Mas ele não cura só dente, ele cura muitas doenças. Sempre estou doente, doença não acaba. Chega no hospital, não trata nada, não cura nada. Hoje estou no Papa Afonso para me tratar, para me curar a doença que eu estou com ele, perna, cabeça, no peito. Eu tinha um problema de alcance durante 15 anos, mas quando eu vim no Centro Papa Afonso, quando tinha fé de Deus, fé ao meu doutor, neste momento eu sou a mulher mais feliz porque vinha sem filho, não acabei o tratamento, mas consegui alcançar. Nesse momento a minha gravidez está aqui no EPANO, tenho 7 meses de gravidez neste momento. Eu vim aqui, hoje completei 4 dias, vim com problema do dente, vim com muita dor mesmo, dor de dente. Era uma dúvida também que eu tinha. Eu não acreditava que as pessoas tiravam um bicho do dente. Mas eu constatei porque me mostraram a própria garrafa que eu estava a usar, onde os bichos estavam lá dentro da garrafa. Então agora estou a me sentir mais ou menos. Na fase tromboso, na diabetes, na Foi aqui muito mal. Tromboso, diabetes, agora estou bom. Já está bom mesmo. As costas, as pernas, a tremer, agora está bom. Trata no hospital é forma que trata Papa Afonso também. Não anda a tratar coisa no diabo, Satanás, não, ele é de Deus. Trata de Deus, como o hospital é mesmo como ele, que também trata de Jesus. A idade que eu me encontro, não posso estar mais grávida. 46 anos de idade que eu tenho. Eu andei em todos os hospitais de Luanda, não consegui, mas vi na clínica do Papa Afonso, me tratou, estou curado. Como é que eu estava mais grave, agora já estou em recuperação. Ok, eu vim aqui para confirmar que no centro do Papa Afonso nós conseguimos a solução na qual esperávamos, porque tentamos tratar o assunto, a patologia. Eu rodeei bastante mesmo. Cheguei aqui no Papa Afonso, tentei, é para tentar, mas na verdade consegui o que quis. De momento, a forma que estás a me ver aqui, estou aqui, a coisa que eu quis procurar, que é isso aqui, que todas as mulheres necessitam nas casas dos maridos. Minhas irmãs, quem que está a precisar isso? Que tenha força para chegar aqui. Olingo bo malibala na yo, mobala boya yo, basemiki bachola yo pona kobota. Te yaka. Ayo Papa Afonso, yaka nzamba kusala. Na luka ki mwana makasi batu baseka kinga mingi ndibala na ngeni ngaba kupa. Kasi nanzela Papa Afonso na tumwana nanga. Papa Afonso, oyaki kao fobima oke. Deza mubima zemi zala katetala fubi tande na komo. Tamboli na solution ezati. Taunga na ye awatala ngali bungengo. Papa Afonso ndesuka na makambo. Oyaki akolela fobima ya koseka. Eu tinha um problema de alcance durante 15 anos. Neste momento eu sou a mulher mais feliz porque
vinha sem filho, não acabei o tratamento, mas consegui alcançar nesse momento. A minha gravidez está aqui no EPANO, tenho 7 meses de gravidez neste momento. Eu fiz vários tratamentos na medicina, não concebi, e eu segui o testemunho do Papa Afonso. Esse testemunho é que fez com que eu fosse lá, também fiz o tratamento, nem cheguei nas últimas medicações, eu concebi. Eu rodeei bastante mesmo. Cheguei aqui no Papa Afonso, tentei, é para tentar, mas na verdade consegui o que quis, a coisa que eu quis procurar e consegui. E também quero mostrar que na verdade, minhas irmãs, quem que está a precisar disso, que tenha força para chegar aqui. O tratamento, graças a Deus, a confiança do nosso doutor e a fé em Deus, agora está aqui, já tem o meu bebê no braço. Alors, ceux qui ont les koufi pour yo zangi kobota, na ko regretter min. En tout cas, ko kanga matoi na yo. Misu na yo e mona kaka place centre yeke. Tala yo moko ba témoignage ndenge uti koleka. Olandi. Est-ce que maman, to pesa kaka bato wana mbongo po baya koloba na TV po na koluka nini? Awa, suite fait ya maladi nyonso. Yo kama alisoro. Eu andei muito com essa criança, fui com ele muito em sítio, vi não estava dando solução, agora nos mostraram aquilo para o Papa Afonso, vamos fazer medicação, para ver já mesmo a mudança do corpo da criança. O Papa Afonso começou a me tratar e ferida secou. Eu andei em todos os hospitais de Luanda, não consegui. Olha, na clínica de onde eu andei, não conseguiram ver qual é a coisa que estava me fazendo confusão na minha barriga. Na clínica do Papa Afonso me tratou, estou curado. Nós trouxemos esse paciente aqui, pedimos a Deus para que possa ajudar, dar inteligência ao Papa Afonso, para que essa ferida cura. Foi a Papa Alfonso pour na hemorroïde, na zuba aqui par-ci par-là, ele se bateu. Ela me sentia muito mal, muita dor e aquecimento na barriga. Fui na medicina assim mesmo, essa medicina moderna, nada. Vim na medicina natural, agora já estou me sentindo mesmo bem. Realmente o pai Afonso, não sei como agradecer. Parce que na umeli na maladie oyo ya hemorroïde, oyo bato bayebisika que na ya na Papa Alfonso, namoni penza que awa vraiment solution vraiment ezali. En tout cas, on a eu du Papa Afonso, on a eu diabète, agora tô bom, veio a Via Afonso, no bico não na. Hemorroïde lianga temps embelé sans le savoir. Na tamboli mingi tamboli ti un moment donné na commettre na niveau vraiment que ngai na otikala shu ko joie traitement te. Na kinzamba ko ça à travers Papa Alphonse. Yango na yepa na yo. Penza bakangie pena diabète sukala za 5 ans komata makasi. Yango solution na biso toyeka Papa Alphonse pas wa solution na ebité o nini. Nzamba rosala na kati ya Papa Afonso pas wa solution ya problème ya mobile na ngai. Centre traditionnel Docteur Afonso 100% naturel. Soki oyaki kao yebaka okobima OK. No comments. Yako bakisezalité. Papa n'est pas sûr, vraiment. Papa peut le coller. Mais tu vendeli awa eza vraiment problème moko eta sérieux ezali kambo epesi pasi ezolisi biso ezali kokabwana te papa kutuna mama kokabwana ntina ekosala effort na koki mama eke papa mais likambo toza nango mpenza eza kutu ya nga na koki koloba ngota na osepela makasi papa nde oyo aza pembeni na ye aexplike problème nini oyo emebiso tosanga awa mais nakosepela eloko moko lokola bana nzambe na kimia moko tatelema ganga moko tasimba moninga na nzoto toswa lokola bana nzambe papa nanga meka ko expliquer biso likambo tovandeli mpenza. Merci papa pasteur na yo kilo tozali bato mitema ya misoki makasi mais esika loba na nzambe ezali yango mitema ya biso bakoki eloko na koloba boye ezali likambo oyo etutisa mitema ya biso mpo mwana bokosutuka boye akomela mokumba akosuka akomela mokumba ebanaka moto te biso nakomema mo mokuse
na makanisi na biso mwasi na mobali ekendaki pa ya mais papa Dani na kotala lelo oyo nzambe asangisi biso toza bana na nzambe na losambo ngai natambolaki mpo nayeba verité mwana ya ngai ya kiseki nzema aza atu eza ya nani nakendaki ti na ndako ya nganga mwasi yanga akendaki nakoba kosunga biso na nzambe oza mosali na nzambe naki mpanda mpo na nganga saki tatala na ya bezo nayeba verité esika zemi euti oyo mwana nga aza na moto ya te lembo emonana nganga tundo olingi nini nabi papa nalingi te moto yango lokola ngala aza ya mwana kizengi na botela ya kotia mikumba ye mpe azwa liboma naye kovanda tovandaka na biso na mwasi na ngai likambo moko ezali te tomona kaka motongo mpe likambo esalami moto ya liboma yango nani nzala nzoka nzala nde moto atiaka mwana nga mokumba nzala bokamwani te nzoka eza nzala yango na bomoni ntina te nzala azwi liboma liboto oyo epanzanaki mpo na likambo ya zemi ebimaki metre nde moto atiaka mwana nga mokumba na yango papa olimbisa ngai na mayoga nakanisaki kolela te nazali papa nasengi bolimbisi na miso na mosali na nzambe liboto oyo elimbisa ngai lelo natubeli maso yaki na motema na ngai elongo na mama tosengi bino bolimbisi tozali bato Mamoyindo. Papa Dani oza mwana wuti lokwa na libumu na ngai. Mama Nicole oza mwana wuti na libumu na ngai. Papa Pasteur nafuka mina kombo tata nzambe asala likolo na mabele. Papa Dani bolimbisa ngai. Na kombo ya mwana pe molimo santu. Papa Dani bolimbisa ngai. Mutu asalaka makambo ya chaka mwana ozemi. Ezali nzala. Nzala tambusa ye. Nzala yenganise mokili mobimba. Tala ba place akomisi biso papa. Papa limbisanga papa dasi mangala zali mama na. Ah non. Balimbisa yo. Liboso tang balobaka yo ndimaka. Ondimaka. Yofinga kana kofinga. Ofinga kana kisika. Mama ayaka baba. Mama ngana yeba kama kambuana na badako ko mamoto. Mama moyaka. Yo za Yudas. Mama. Tonga na yebisaka yo. Si oboya kati. Ofinga kana kofinga o noso kana kofinga ke semeki sana akotanga suzem tosuki wa omoni mwasi oyo balakela 12 na makila na basénégalais yango na eza yo Yesu mokolo wana yo tobangaki lelo lisusu yo kama biso kama bozo continuer Yesu mama osala pesa ko komandani Dani azalaki mutu azalaka mapate yo za Dani okama banga mama fanda yango nomoni Dani azikaki aben na dinego yango bazikaki te ntango baki na libulu na bankosi Maman dit qu'on va y trop. Maloma nous le bagage Mama Moyindo esalinga ipasi mama na considéraka yo oye na ndaku na ngai mama olobi na biso te mobali na ngai yebi makambo oyo te mama mais osalaki ngai na mobali na ngai lelo tokabwana mama pasi wana nakoma kolala na boutique ye mo mutu alingaki ngai muna lingaki yango mama ozozongiselanga maloba bongo mama ozozongiselanga vraiment maloba bongo est-ce que oyebi ke bible lobi mutu akabola te oyo nzambe asangisi mais yo kabolinga na mobali na nga mama combien ya pasi oyo nga na souffrir combien ya pasi oyo mobali na nga souffrir ya innocence oyo ayebi likambo te est-ce que oyebi ke makambo nyonso ebombana ebibaka na puasa na yebisaki yango mama pasi na motema tande mobali na nga aleli pamba te kasi mama na yebi ke eloko nyonso oyo ebombamaki soki ebimi na puasa ngai na mikitisi nasengi mobali na nga bolimbisi papa
te kofuka te zalaka kofanda loba na yo na koyoka limbisanga mobali na ngai limbisa ngai mobali na ngai limbisa ngai naza mwasi na yo obibisa mbongo no ya motu yo bala ngai papa na souffri kozanga yo mpasi na motema kozanga yo esalaka nga mpasi mikolo nyonso nalelaka me nzambe onga nabelelaka oyo andimaki ke ngai nakende ovanda mpa mosali na nzambe asaleli ngai ya bikambo yango nasengi obolimbisa oza mobali na ngai zwa esika na motema na yo olimbisanga mwasi na yo naza mwasi mwasi na nga merci soki tolandi na makomi babike mwasi azoba azali oyo abukaka ndako na ye na maboko ya ye moko nayebisaki yo na baforme nyonso mwasi na nga olingaki koyokela ngai te l'autre part ozalaki mpe na faute te parce que lokuta soki ezali répété maintes fois ekomaka neti réalité te mama tikanga nanu paster mudali awa mama vraiment oza na chance ke mosala nzambe moto asangisi biso soki mosala nzambe te nayebi te soki elinga osuka ndenge nini mais mwasi na ngai ndenge oreconnaître mabe na yo epesa yo expérience ke libala ezali eloko toujours satan abundisaka yango ngai mama nakosepela otika koloba mama moyindo pardon ngai nde mpe nalobaki deja na korepete su te mwasi na nga likambo oyo eteya yo libala babundisaka yango kaka paster nga nasukisi na nga émotion na nga elinga kosala matati ya soki ozalaka te ndenge ozali nakoka su te na ndimi ya solo moto ayebaka solo tata ya mwana ezali mama moyindo padani maître papa pardon to agi lokola bana nayebi ke eza pasi mais toyeba eloko moko nyonso oyo ebombama nzambe na biso aka nzambe amodelaka bainnocent balenge na madini balobaki yango ata ebatami wapi moto nyonso aza innocent nzambe amodelaka amen yango te lini lelo oyo ezalaki lokota yango te monani keza lokotombola elongi ozokisa elongi bwani nzambe etika mama vanda nzambe na biso nzambe na biso aza malamu bon mama moyindo papa na ngai papa dani mama nayebi ke biso nyonso lokola libota tozali ya motuya oyo eza ke toyebaka likambo ate eza monene ndenge tolimbisana lokola bana nzambe mama mokolo mama moyindo nasepeli makasi mama na nga amikitisi afuka mpo ayebi tor na ye non padani problème eza te eza malamu na motu nyonso azoreconnaître mabe na ye lokola reconnaître asalaki mabe bible ezorekomande biso kolimbisa nzambe na biso aza nzambe ya bolingo ye moko aza bolingo kati na biso esengeli tolingana eza yo te mabe balobela yo mabe oza nango me lokola balobi mabe oyo eza nango na yo te papa limbisa nzambe na biso aza nzambe ya bolingo limbisa bango limbisa mwasi na yo limbisa nyonso alobaki mabe me nayebisaka yo moto moko takokabola oyo nzambe asangisi lokola nzambe moto asangisa bino mibale yango verité bino linga mwasi na yo mama linga mobali na yo oyo eleki tolimbisana likambo ebombami na nkuku sukasuki bimaka na pwasi tika nzambe akumama ndenge asangisi biso mapapa limbisa mama mama limbisa papa toza libota moko tomone na balabala pesa mama mbote pesa papa toza na kati ya libota moko osalaka na lupango ya bamama soki tokabwani merci papa ningo otindi biso mbote bino babasala nzambe otindi ya biso bolimo marge eza pasi na bilimo bandeli pa papa merci batani nyonso na garage leo natikali kozwa mabe te marge bareaction makambo meolanda te mosala nzambesi alobi te yaka mwasi na wata na ndako mama mbote yango nakomba pasteur na exigence ya pasteur mais changer nde papa dani nakomba pasteur nakomba nzambe mais yo omoni ozabe motema mabe motema makasi yo david soki dani ya mboka soki zamba soki ya wana mais dani oyo ya nzambe abandaki déjà mama moyindo papa nazokama mama ti lelo oyebaka bible te dani na bible eza david moto ande kobokola babal te
ngala kanisaka Dani nzoko nde David. Dani te David. David wana kene ko bakisa kaka nombre na bana église. Te ozamona nzambe. Tanga kaka Bible ko mona ngeza David. Na kotanga ona chapitre combien? Te ketanga ngona 1 Samuel o mona histoire ya David. Na koyebisa bana batangela nga Atanga na kotangela. Donc ndi Dani yende mutu wabokola bapate. David. David. Okay. David. Mama limbisanga bana kubila kana kwe mama buga mwene baramani mupamaji etate etetani limbisa mama na yo changer mama sana limbisa kiyo changer nako changer ça bongo te mama réputation nange baby okofuta mbalo 8 mois ça va tolimbisa limbisa moninga tolimbisa eza libota moko biso nyonso tika nzambe asangisa biso alimbisa nyonso nzambe abatela biso amen. Mama ani mama ya bana mwasi ya papa ko papa chéri mama yo nde tozolela mama nanga lela mbazana capitaine Fiston wana. Allô maman, bwana capitaine Fiston wa kabushko. Bozana ye? Apase ngaye nani? Ya bomda posa sola na ye na passé oye. Alors cap. Oh les grands capitaines ya Kabu. Mtavadisi masolo. Ndenge nini mama na ngai, mama mianda. Okay. Boso komi ndaku. Pesa mbote vraiment. Na sepeli makasi na zaya na posa na yo kayo. Okay. Ya pesa mama ni ba continuer na mama. Yeah. Mama ni. Allô mama. Mama na olelo mabe, mama na nga mama ni. Yebisa papa chéri, papa koro dimanche nde tokomona na. Tokoya personne ngana papa. Toyo otala bino papa chéri, tokoya dimanche. Tokozanga te tokoya. Yebisa papa pena ke azela biso tokoya. Papa. Allô. Ni tona mwe kati. Papa. Pesa no na munya mite kati. Pesa no na sita masolo. Te zake sili papa. Pesa no na sita masolo na mama. Nazo komana na bureau na consulter email na internet. J'arrive dans peu de minutes. Oh, je suis notre Dieu. Zambo bimoni sakapa ya bana yo. Zambo bomba kelongi na yo pour la mission.
ya Nzambe tokota na exhortation bien aimé thème na biso toye na retraite to bien ngoma mutu na mutu toye to lukelo ya Nzambe Nzamba mimonisa amen alors Bible lobi na biso eke bato nyonso baluka Nzambe bamona ye amen ezala mutu moko te oya luka Nzambe bongo Nzambe apesi ye mukongo baboyi komona na pa na ye amen Nzambe amonaka na mutu nyonso oya lukaka ye oya bengaka ye yango wana toprepare babible na biso e tokosenga na sere na biso Dorcas atangela biso na Seigneur topesi yo merci poza na biso malamu mingi ozalaki na biso na moment ya confession et sikoyo tozokota na moment ya exhortation na kombo na Yesu amen na nguya nyonso okambaki biso na moment ya confession et sikoyo tozokota na exhortation topesi yo merci poza malamu mingi na kombo na Yesu amen bien aimé tozala concentré Bible lobi na ntango asuka oya kozala ni chaud ni froid bakosanza ye amen yango esengeli ozala na position mais ezala moto tozala moto tobandaki nango tokende nango ntina suka amen yango wana toprepare babible na biso e tosengi na ndeko na biso ya mwasi mama Dorcas atangela biso na mokanda ya Jérémie chapitre 33 verset 3 totangaka nzela moko mpo yango nde emei biso na esiko toza esiko toza toconsidera yango permanence te ndenge toomona yango mais sentir lokola yo moto mati na ngomba moko boye amen toyoka maloba na Nzambe epai ya sere na biso Dorcas Jérémie chapitre 33. Acompanhamos a leitura no livro de Jeremias, capítulo 33, versículo 3. Fizemos a leitura em nome de Jesus. Amém. Invoca-me e te responderei. Anunciar-te-ei coisas grandes e ocultas que não sabes. A palavra do Senhor. Graças a Deus. Bien, tolandi ndenge ndeko na biso atangeli biso na portugais. E na lingai likolo abo Nzambe azoloba na biso. Benga ngai, mpe ngai nakoyanola yo, nakolakisa yo makambo ebombami, makambo minene oyo oyebaki te. Amen. Voilà pourquoi soki biso toye awa, toye po ete Nzambe wana alakisa biso makambo minene oyo ebombamaki mpona biso oyo biso toyebaki te. Amen. Bien-aimé, ezala makambo minene na vino oyo oyebaka te loba amen. Ezala makambo minene mbamuso ebombama mpona oloba amen. Lelo nde toye tokoti mpo toya kokundola makambo minene wana emonaka te tomona yango na miso loba amen. Alors sans plus tarder tosenga na mama na biso a continuer na verset 4 et toyoka sukuna so lo makambo nini totangi na kombo na Yesu. Papa, namu nje batindeli o message ati. Papa, namu nje batindeli o message ati. Papa. C'est a Dorcas. Boa noite, pastor Barnabas. Nenga naloba na oboye zemi oyo ochaki ngai ezokende déjà 8 mois eza déjà na 7 mois et demi na ndako bazotuna soki zemi eza ya nani banda na banda koloba ke mokolo zemi aza na province mais province yango ti lelo ayaka kaka te naza so na kimia te naza na posa na yo mpo oyo koasiste zemi na yo ti mokolo nga na kobota zwa solution pour na lembi boete. Papa Papa Barnabas. Papa. Oui. Yaka nani? Nini? Ça va, nazoya. Gawa. Likambo nini lisusu? Na biso naza na bureau na internet. Oza na bureau. Ya ota buzoba no esama awo bureau. Ya ota buzoba na yo ya kota makamune za. Yaka. Likambo nini? Buzoba ya kotala. Ya buzoba no ya ovanda. Mais chérie, na comprendre. Ya ovanda ota buzoba. Ça va, kusana kasi. Ya ota buzoba no yo makambo yo. Buzoba no. Oh nani? Akisa, buzoba yo zolo pa buzoba.
omona buzo bano te na kati awa Dorcas yo ozolanda makambo mwana oyo nalanda makambo te message yango wana yango ozolinga okende retraite wana mpo oyebi ke ye aza kuna na kati ya retraite wana yo mpo okende kuna retraite wana okende yango te okende nga kutu nde muna kokende kuna yo kokende retraite wana te nayebisi yo nayebisi yo kaka bongo yoka oyo eza bamaskara ya maskara ya nini soki zemi yango oyo akomi awa alobi bieke zemi na yo bando tya ezemi okipaka ye te donc bapa na bango bakomi kosilika yango message nakomenga paser omona bien te po akonfirme makambo eza lokuta nazokende retraite nakangela mwana wana oyo eza kosakana okende retraite te parce okokende retraite ana te papa mwana aza ndoki me ye lobaka zemi wana na province donc azemi wana ezalaka ya yo papa donc yango opekisaka papa okende retraite te nayebisi okende retraite te naasuna confesse no te confesse ani na bamessage yatika yo retraite yo kende na retraite ngambe nazokende kuna okotika telefone
kutu na kuti pe mama te na pa mama na kuti epete na ozele ba esinga kende matanga banda lobi na pa komite na ozele po makambo na kotika ombo te fona yebisa fona vaisa bango na yebisa bango ezalaka te mama. Mama, pour la gars yo quand même na ko yo kela yango na kaka ça va na okene na kasi na okene kwa pe mama ezate na okene obeta lisolo pa ya mama te obeta pe pa ya papa te pour soki te témoignage à église et ko beba tout témoignage à papa pasteur et ko beba. OK, ça va. Yeah, merci. Yeah. Kasi na moni na kokotika bino na ke na so mama ye oyebise ka ke na zaki a. Papa Barnabas ngam na bengisi yo ko banda papa kufi ngape na Afrique nazo kokate bana pe na poto sarata unyoso zo benga na baleki ne donc fona zonga na ke écouter bana lokwa papa la maman za souté. Merci beaucoup maman pour la considération ezo sala mwa pasi mingi makambo yo ezo koyela biso oza pe na kam susu na église le grand frère ya sœur na biso Miraesa. Moi si à papa Alex, président de partenaire. Azalaki mutu amisala mabe. Olia bana ndeko na ye tellement que ya botate. Anda olia bana ndeko na ye kolekisa bana bakisi. À la dernière minute alingaka lekisa ndeko na ye ya mwasi mais par la grâce du Seigneur to sali ba prière Nzamba sungi azui ba retour. Comme une église, c'était déjà trop tard, mais tout bon délai puisque Nzamba permettait qu'il y ait la repentance. À la dernière minute, il est mort. Et quand tu es dans l'église, il y a un main. Tu as vu que maman a voyagé. On a un peu déjà sur l'équipe, il y a un partenaire. Quand même presque maman Annie. Oya hamburgari ya tia ani na Mubentu azalaki wana pe ba papa Blaise Lolendo azalaki wana pe na pharmacie Nkemame azalaki na yepe azalaki na réunion wana en tout cas il est très bien même sœur Adeline azalaki wana ba sœur Gloria ba Maravilla bazalaki wana penza vraiment na ba destiné en tout cas il est sola on se mutu na mutu abomisa déjà enveloppe na ye pour soutenir yo na voyage oyo ça nde na motema ko kita mama na ngai eza makambo eyaka Kwa lisensa si c'est pas si yo pasteur ndoki muyibi ozawa c'est pas si quand toi va c'est nani ozotela mali susu likambo nini c'est possible mais ce qui likambo ezali makambo to sur l'église to sur l'église mama si mama pasa nini mama pardon yo ça impoli pasi keba yako fanda keba pasi fanda na ezani mama mama fanda Faza ndoko za pasteur vanda to solo Faza ndoki muyibe pasi vanda ngai ezani pasi malgré kanda na yo okosimanga boye tenga na lisu na Nzambe lisa nini pasi ya nini loba nga mama na yoka loba ezani loba pardon ezani ko mama ofana ndoki vanda kitisa mutema loba nga mama na yoka mama loba malimbi sana mama loba omoni ndoki yo
Oyo. Ta boya kela papa. Bakamonga na ipsaki yo nisipaki yo. Ke mobali na ngaza na poto. Omeka ni kuta. Nayebi papa Alphonse. De cela docteur Alphonse na yo kaka yango. Na ya traita bien nayebi. Nayebi papa na docteur wana bigisa ngai. Docteur oyo Alphonse tozoyoka zo sala sango mikolo. Ye mutakangi Luanda. Na yo kaka ye ba traitement traditionnel asala ka. Na kisango na ye mingi. Ye penza côté wana des fois te. Mais pour la nité ko pas papa Alphonse oluka solution. Docteur Alphonse mutasala masolo wana. Parce que na yo kaka batu babikaka bakendaka msusu agite mais akepena boye simbi. Prêtre. Mais naza au courant que asali sakabatu oyo na mona la solution na masolo wana ye pena ko traiter mobile pena ko zonga pena en forme. Docteur Alphonse a traité bien. Une semaine wana na du traitement na mona ike na bongi. En tout cas naza convaincu puis musani zo sepelisa peuple ngole pe zo sepelisa ngamo ko pe. Ba ka oyo leka azalaki na problème kingandi akepa docteur papa Alphonse a dû lango solution. Kutana docteur Alphonse va se retrouver normal. Naza pena épreuve. Do sango penda do. Na sunga pe batebele. Na nzela na pe batu mingi bazo ba gerizo ba bota, babala. Basa pe makambo ebele. Papa Alphonse asungi batebele na ngola awa, apesi batebele lobiko ko bota, ma malade nyonso to azo traiter parce que na mona batebele bandimaka komanga boya. Non akenda te mena yebi ka traitaka. Petit frère na ngai azwa traitement pa na ye, na mwelo ko mosongo le déranger ka ye. Par la grâce de Dieu na traitement na ye vraiment lelo to ana bébé la biso. Oya za docteur oya ayebi mingi. Konyeka bongo de conseil na ko pesa ozalaka bongo na ligne wana ko bunga nzela te. Alors, a continuer na musala na ye, ndenge azo sala toujours. mais sala ngula nzela moko ezaki ya obanga nzambi na banzela na musute. En tout cas, félicitations na ndenge ozo sunga biso mibali. Ezo sala penza malamu mingi. Continuer kaka ndenge wana docteur. Akoba malamu na kosala musala na ye, asungaka population mingi, atia mbongo liboso te, ko bikisa bato lobika bato za na maboko na ye. Musala na yo ndenge osalaka yango pona kosunga bao bazwamba passe continuer na yango en vérité motambwisi na ngai yo mokonzi na bule iziba ya bomoi ya kimia pe ya bolingo ipana yo nazoganga bela oyo nazomona liwa moko Yesu yeme ayoki pasi yakoba sokola makolo ya bayekoli na ye Yesu ye Nzambe alola oyo asalaki likolo mpena se amikitisia sokoli mabe oyo ngai motema bala atiakiti afanda na kati alobelaka ngai maloba ya bolingo butu na moi nalula ye mingi Nzambe na ngai ye akomi mobali na kwekota telema yo tambola tango ekomi mokuse tombola miso na ngomba esika lisiko ezali epai ya mwasi nde ya Potifare alobaki na ye pesa ngai nzoto Joseph alobi nous disons non, non, nous disons non, non. mobali munene boy mandefu etondi na mbanga lokola fumbwa moto akomona na nzela komona mobali
okasi okobala Facebook Facebook mpe mabala ya lokuta makambo elengi te kiescro na kiescro elekaka na Facebook efo sokola ngai nokemaakologa ya bolumbu moyindo bato ya baba oya bazunga na ndoki ndoki te nzambe sokola ngai moyindo longola ngai ndoki akoyokaka njala tata na ye akoti na ezali boye yokaokota malewa abite yo okozwa mosala te eza na libota ya soto freneur eloko na yo oyo po mbala nako pembe na koya bima na kaisi nono bima na libanda kanza oyeba bulo oyo eza bulo oyo ekoyede na bafamille ya biso avana babilo mosusu eza babiloko ya komema na loyenge te yo mpena namoni ya moko mokotisa mpena loyenge na bulo nayebisa ko kogane kozwa lare awa na kozwa lare na bamoko ya bangola oyo eza yango bashe moke avana oyebi motu mpenza banda oluka na vi na ngai eza yo moto banda oluka na ndeni mpo nga nayebi yo te mba liboso na mono nayebi yo te banda oluka moto ondeni nzambe ya ndenge asala makambo na ya oyebi na moni mbango moteli beti o libabe te mais sikoyo osala nde fort ochange habillement mpo oyo soki 10e jour oya oza na meme habillement oza lamba latata ya papa ko nyokanga bato mosuku aza fokuta telema na nga te ateleme na ngai aloba nanga mamba ndako dande na ngai anga akomi awa topeli olusu baloba ngo na malebe oyosala ngai top tama oyosala ngai yosotokosala misuni oui chéri eza bien eza baguna nga ozoyoka te ozozwa kaka okokufa mwana okokufa yebisi yo toboma moto biso nyonso chama na skata mapimba fo alembi mapimba fo alembi nakuna te loko yo okende pa parfums mpo abomanga kende koya parfums wana angolesi aje makambo ebele moto soko akoli akogali Kadibi. Tangamno. Sois déjà ingénieur. Papa, où est le Congouté? Yo, où est le Nanda? Où est le Congouté? Où est le Sarawa? Papa, moi, je ne sais pas si ça t'est moi, je suis moi, je suis là, là-bas, na foufou, na bépis. Ouais, mais ça, quand on a dit, maintenant, ok. Mananga. Tala, tika. Nani? Yo, nani tika. Aujourd'hui, aujourd'hui. Aujourd'hui, papa. Kendi. Papa, fais ça 1000 quoi. Yani, yo, tangamno. Oui, la nuit. Ah, ouais, la milité. Quand on a arrêté à biloko ya mi. Ajwa biloko. Kende ku bax. Ah, bon, on peut ça. Kilimanjaro. Yo na ndako déjà sombe biloko ya mi. Maman doit bien s'organiser. Non, Kilimanjaro. Maman doit bien s'organiser. Na jume. Maman doit bien s'organiser. Ah, maman. Na kukamba na se.